Nde ezobakiselo ba ex na vie. So oza na humble. Po tie pa mibali oza humble te toyebani. Tie pa mibali oza humble te toujours impoli. So oza no humble et osalo bien. Mwasi nyonso aza na parti moko boye ya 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 mwa euh, caprice ya mwa orgueil moko boye ya mwa nini mais ezalaka limité. Ezalaka limité. Esaka excès te. Tout excès nuit bato baloba ngo baleki nga nao na mayele. Tout excès nuit. Omoni to tobandi oloba no kopublie mibali te kopublie mibali tobandi olinga te. Mais ta lelo ba retombe nango. Ndeko nini akolinga ndeko na ye abala yo? Nani? Tu es malheureuse à vie. Tu es malheureuse. Nga nayebisi yo eh. Komema nga na terrain ya koswana te oh tufi no te na démodé. Viens on va parler. Viens on va se parler. Babengaka bourrique. Non, bengo bourrique, ça va. Prouve-moi le contraire, parle-moi. Comme je te parle maintenant là, parle-moi. Prouve-moi le contraire que je ne suis pas bourrique. Parle-moi. Donne-moi des arguments. Karine, tu n'as pas d'arguments. Tu insultes mon fils, tu insultes son père, tu insultes ma mère, tu insultes mon père. Tu n'as pas d'argument. Argument non ya makasi, force non ya liboso eza insulte. Ne force non ya liboso. Force non ya liboso eza insulte. Tu n'as pas d'argument. Donne-moi des arguments. Viens devant nini soki tablette na soki téléphone na soki PC na yo, parle-moi. Dis-moi ce que je t'ai fait. Dis-moi ce que je t'ai fait. Parle-moi. Je veux savoir ce que je t'ai fait. nayebi te soki kosepela ya libala grâce ka nde loo nasali yo. Dis-moi ce que je t'ai fait. T'es méchante. T'es une sorcière. Tu es même pas une sorcière. La sorcellerie même là, c'est toi. Tu m'insultes na soni. Ozofinga nga na soni parce que tu n'as pas d'argument. Minute. Tu n'as pas d'argument. Regardez-moi ça. Balimba bala yo. Dis-moi. Batindeli sikoyo papa mobali na yo photo oyo. Balingi bapeselo mbongo ale bimwa batindeli papa bokilo no photo oyo okenda kosala casting mpo bobima na bambwa nyonso wana kaka mpona oyebana yo boyebi ti kosala casting oyo napekisaka ono zala sincere napekisaka yo napekisaka yo oke esala casting oyo mpo bobima na bambwa mpo bafuta mbongo mpo oyebana mposa noka oyebana koleka yagi nayebana koleka yagi yagi wana yaya na yo yagi wana yaya na yo eh mozoluka oyebana koleka yagi okomai no na age ya yagi te omoi te koyebana na yo so ozalaki no patiente patience efutaka neti so ozalaka patiente na vie me neti biloko ya boye ebima te za sikoyo na nayebisa sikoyo mokili bomoni video ya dudu bomona teke mabele eza différent eza différent makasi oyo eza moke wana ezalaki mwa minene eh, pomade awa toza mokonzi ya vitamine yo lelo koloba na nga te nga naoluka kuna konda mpo sante ezwa yango moko oyebi pourkui likambo na motu te oa tellement na baproblème na bato sante koya te ozomela bavitamine ntongo midi pokwa ntongo midi pokwa ntongo midi pokwa zela nazwa video ya bavitamine bozela nga moke anga nde na deplace ya moke na bande ozwa baargument mosusu mama mokolo oke kosala casting oyo mokolo oke esala casting oyo ngai ivete nabenga yo ngai ivete nabenga yo nabenga yo na bino oyamba bapele sikoyo te bozela nakoyambala nga bino me bozela nakoyamba bino me bozela j'ai bien dit mokolo ko esa casting oyo tozalaka na oui ou non tozalaka na yo mokolo ke kosala casting oyo. Tozalaka na yo. Napekisa yo, oui ou non? Soki oza sincère avec toi-même, jure na vie ya mama na yo, jure na vie na yo. Soki oza sincère, ngai Yvette na boya osala casting oyo, oui ou non? Ezalaka na bon marché pembeni ya esika nazalaki osala na JDFM. Napekisaka yo casting oyo, oui ou non? Tala nde ozalaki awa, yo pene bade oloba na nga Karine. Tala na foto, oraisonne awa. Yo Karine, obande oloba na nga, nga mwa mosala na yo awa. Yo Karine, obande oloba na nga, otindaka nga. Tala na nde ozalaki mpo lia efo nga na peso mbongo. Ozokanisa ba 1000 francs, 1000 francs ya bato mpo olambela mibali, mpo olambela Benson. Tala yo, bokotala nalobi, bobenga nga te ko, bokobenga nga nsima. Bozela, botika embrouiller ngai. Tala yo moko awa, yo Karine, obandeki koloba na ngai awa, okesa casting mpo bolanda bambwa likolo ya mbongo. Bazwa mpe te, so mpe bazwa obomba yo moko ande oyeba. So mpe olalaka na bamilumilu, yo moko ande eyebi yo. Awa casting ya bambwa, bozalaki ebele, boke elala na bambwa awa. Ozoyeba lisusu, ozoyeba lisusu casting oyo bokenda olala na bambwa? Oyeba babuledog mutu da alali na bambwa pene. Eloko nini akokotisa ya malonga? Yo moko Fantomas, yo moko bambwa. Casting oyo tozalaka na, soki oza sincère, kata mpena lai mpena. Soki ngai na yo tozalaka te mokolo ya casting oyo, obi na nga wana besoin mbongo, bayebisi bino ke bajirele bino ke soki bomoni bafoto na bino ebimi, boporte plainte. Bokoporte Dacosta plainte ndenge nini? Mundele azonga mboka na ye likolo nango, asala bino bacasting, bolala na bambwa likolo nango, akende lisusu azwa publia bino. Ozoyeba lisusu, ozoyeba lisusu? Nga nayebi soki nga nasalaka na bandaki kosala pembeni wana, nayebi babiloko wana. Nazoyebi so, tika na yo te, naa na besoin mbongo. Ozoyeba lisusu? Bafuta bino bambongo malonga te, ipake bafuta bino 50 $ apamba par personne, mais bobima na babule dog. Yo bima na nani? Charlement, yebisanga ya yo ezalaki nani? Buledog, loba ti yo ezalaki nani oyo abibaka na yo? Chien nini ayebi ata bakombo nango te. Les pauvres, soye la pauvre buledog. Casting oyo, soki boyebaka te, ngai nayebisi bino, casting oyo ezalaki ya kokende kolala na babuledog. Casting oyo ya kokende kolala na babuledog na botikanga ko, bokobenga nsima. Ata bazalaka mbamba, ozobenga, bazorefouler, ozocontinue, bokobenga nsima. Botika embrouiller ngai. Nayebi dayeke eya la Chine, moto elinga embrouiller ngai lelo, bokoembrouiller nga te. Bobe te, elobi bobundisaki live na ngai, mais lelo bokoembrouiller nga te. Buledog, buledog, wu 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 wa yo. Tozalaka mwasi ya bato, toza mpe mwasi ya bambwa. Est ce que mama bino ayebi ke mokolo okende osala casting mpo obima na bambwa? Ayebi yango? Oluka vie makasi depuis bomwana na yo, oluka vie makasi ti kokende kolala na bambwa. Oluka vie, nayebisi yo, leka télévision, olobaka ake na kosi, lobaka ake na kosi ke foto oyo ezalaka ya casting te, foto oyo ezalaka ya normal. Okangaka, lobaka na kosi mpe bakanga bino yango libanda na se wana. Ovandela bashe, bapesa bino ata lix te. Soki bolingi bomona mpe ake ezalaki bashe, botala na nsima nde wana, bokomona mpena porte moko ebeba. Eza porte te, eza bapanneau, bapanneau publicitaire, parce que bato oyo bazalaka mpe kosala bapublicité. Omoni, eza na nsima nde wana, eza panneau publicitaire pembe na JDFM na Bon Marché. Fios, nakoki kolobele mabe, bazoka te, bazocontinue ata bino moko. Akozela te kobenga, kobenga ngo encore. Triple, triple action, merci. Tala, botala bien na nsima na ye. Live, live, merci. Bokomona mpenza na nsima na ye wana, eza tole moko eza wana, eza panneau, ezalaka na panneau publicitaire, eza bapanneau publicitaire. Mundele moko, nayebi te soki boyebi ye, azalaka indien, komona ezalaka Dacosta. Ye moto bandaka komema bango bake kolala na bambwa. Nalobi na bandeli Dacosta, natangi nkombo na ye. So aye koporte nga plainte, nga mpe na koporte ye plainte, na koloba yo mpe yoyo olalisa bana bato na bambwa na na bapreuve na sale epa na yo. Nakoloba na ye yeyo awa babuledogi awa te. Dacosta ya JDFM, nalobi nkombo te, nalobi nkombo ya mutu. Dacosta ya JDFM, nalobi nkombo yango wana. Dacosta ya kakangisa nga, nalobi nkombo na yo, tokoma na état de droit. Nalobi nkombo na ye, Dacosta ya JDFM. Je travaillais chez lui ici, il était, elle était venue na mosala na biso awa. Je travaillais chez Dacosta. Moi nalobaka na bino chaque jour ke na travaille na JDFM, na travaille na JDFM, nasala banani, baémission, bakerigol 15, si vous vous rappelez. Nayebetela bino lisolo, nayebisi bino ke na travaille na JDFM, nasala banani, baémission, bakerigol top 15, bakerigol top 20. C'est Dacosta moto abandaki kozwa bango bafoto oyo, aofuta bango ba 50 $ mpo bakelela na babuledogi. Wu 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 nyonso wana likoya koluka succès. Aluka succès ya ndenge nyonso tu, aluka succès ya ndenge nyonso tu. Mabobila dawa, tindelanga photo ya quartier na numéro oyo ya émission. Aluka vi na ndenge nyonso tuti, alala na babuledog oyo. Oyo nga na oloba na bino, natangi kombo na Beau Marché. Bureau na biso ezalaka na Beau Marché, na nzela ya Phoenix. Bureau na biso ezalaka na Beau Marché, na nzela ya Phoenix. Na banda kotravaille na bamibali moko balingaka nga mingi. Casting oyo baproposaka nga mpe, Nzambe alola atali nga na motu ya mwana nga, nazanga mwana nga lelo na butu. Soki naokosa, nazanga mwana nga na butu ya lelo. Baproposanga casting oyo, Nzambe alola atali nga. Sikoyo nabika wapi? Bato na bandai kosala na bango, ngai na bandai daya kosala na kati. Tu vois, moi j'étais déjà na kati ya bloc, nazalaki daya na kati esika na bandai kosala. Bato sikoyo na bandai kosala na bango bayebisi nga, babi Ivete, kosala yango te, mpo ye azwaka.